Nano olingi liboka papa oseya boye te. Wana na olingi liboka papa oseya boye te. Wape na olingi likola papa oseya boye te. Bandeko bolimbisa nga ata mosusu bokanisaka ngai na ose moke na papa oseya te mais naoyesa bino verite mutu oyo aboma vie ya papa oseya c'est tendresse. Tendresse yo okenda na ndako ya nganga. Olingi omema Jerry na point noir. Na Panta Negra olingi omema Jerry mpo okende kosacrifie Jerry na ndako ya nganga. Mama ya biso alala aloti Jerry akende Pointe Noire te. Bobongisi deya voyage Jerry, Jerry ayebisi abi tuka mama ya biso alobi na nga nakende voyage ya Pointe Noire te. Nde yango wana lokola si basengaki yo mutu mwaosa autre mais ezalaki te yango sacrifier papa Ocean. Biso toyebi Gérard banda ozana na papa Ocean na hôpital. Biso tolamba biloko toyo tika na hôpital ya Kazop. Hôpital ya Kazop oyo eza na enseignement. Soki owuti na Prince Kasavubu, imprimerie de la cité, imprimerie de la cité, oui, okoti. Ngambo oyo ya enseignement okoti yango hôpital moko eza na ba traitera mingi makambo ba tension et tout. Papa Ocean azalaki interné na hôpital wana, azalaki hospitalisé wana. Biso to no yana Gérard vana papa Ocean pasa sokola Ocean zo misumbela na bilamba mpo na mosala oyo yo osalaki Ocean obamba bambi ya kibota nanu tendresse ozolala nanu na ekobolo olala na ekobolo des fois opesaka nga mpasi na mawa okomi mikolo kolala na hotel ba hotel oyo bakuzu ba hotel ezala na nini na kapela kuna na yolo kuna hotel yango bakabola sava munganga 4 parties bougie bakabola yango 2 parties oyo mpena vie na nga charlie ndongi ville lelo alobaka mpena ke ozolumba sola sava munganga nde yo tendresse tu peux rien pour attendre. Ma charrue bébé. Mama, makambo minene boye tendresse mwasi azoba oyo bolole oyo sikoyo ntango bacarte ebimi bapesi nga oyebi nkombo na nga ti nkombo na nga yango wana ya mokanda papier ya nafungolela compte na nga na ibeya carte visa ok maintenant tokodemare sikoyo yo ozoya koya koganga na tv ozoya kofungola mbanga na yo wana epola monoko na yo wana ah, ma chérie compte bancaire nini oza na carte ya ibeya ezala nini aza na carte nini yango aza soki na carte ya Equity Bank soki mpe carte bongo azala nango oyo azwela mwa mbongo ne ya mawa ya bakuke nde yango oyo yango oyo oyebisa bato ma chérie olobi tokala pa passeport te sikoyo ngai na bandi mpo tozaka wana so bino boluki biso toye totire sikoyo awa na yo obeta masasi mpo yo owana eloko moko te oyo yo kofula nani yo moko fulama ta l'échec de la classe l'échec mpenza na bato nyonso ya youtube bato oyo obanda na bango youtube sika oza l'échec na théâtre obimi l'échec lisusu diaki lisusu zero matoi zero mpenza batiango matoi batiango na zolo batiango misu batiango monoko zero mpenza ya motu monene sikoyo motu yango nde batieli yango eza monene lokola stade de martyr yo olobaki okofula yo ofula banani biso to ndeti nga particulier na ya na nga Jerry Kobetox tovandaka mpenza boye totirako te tokipe mpe yo te so ofingi te ke moto ofingi nde soit nde bofingi kuna na yo répondre na bino tout à l'heure nde bosakani na papa masumu bosakani na papa elombe na oya awa na yo répondre no likambo ya passeport na carte bancaire ma chérie omoni mwa carte bancaire no local oza nango wana osuka nango kaka na mai ya makelele awawa ebetaka championnat kalembelembe kaka mpo ata na brazzaville okotisa carte wana na munti kasha te bobenga yango nini distributeur okokotisa carte no ekiti banke wana na obenda Ata na na Dubai, ata na na Europe, ata naza na Turquie, ata naza wapi na Australie, États-Unis, Canada, partout na ozala tati na Canada wapi na songe ya mokili. Na obenda. Na kota pe na shop, nasali pe ba course na nga na mbongo. Ok. Oyo yo ozokanisa nde yo oza eloko wana, oyo eloko toza mutu te. Oyo oyo baresin minerva la Victoria, j'ai la majorue bébé, tu perds rien pour attendre. Oyo mpona olakisa ke carte oyo osala mouvement, comprendre ma chérie. Oyo babenga yango bordereau de versement, tu comprends ma chérie bébé? Si tu as rien, hein, il faut pas venir emmerder les gens. Mosusu yango oyo omoni yo mwana mbwa tendresse, oyo babenga yango bordereau de versement, tu perds rien pour attendre. Yo luka makambo ozwa, kobanga no te bebe, vana no kimia te. Oyo facture ya frigo na nga. Talelanga mwasi bo que c'est une folle. Na préféré Grâce Mbizi mbwa fois 1000 ke yo, po Grâce Mbizi, malgré liboma liboma na ye, mais osentir mpena ke abimi mpe amama epa Rachel. Mais yo te, yo te, yoka soni. Yo moto omema mwana na yo wana, oyo ss wana, diedo wana, omema ye, bokenda okenda kobala ye mwasi ya mama mobimba na Lingwala kuna na 3 kazi ya masanga. Yo, yo mosisa soni, bakata o nzoloko ya soni. Yo aka na soni te. Telanga meurtrière oyo oyo ayebisa biso ni papa biso akufa atika lopango te. Mais on est fier, on est fier de lui. Ata atikeli biso lopango te, atikeli biso, alakisa biso, alakisi biso Nzambe, atangisi biso baklasse. Ya na ngai azali artiste comédien, aza chroniqueur, aza cameraman, monteur, aola nzala te, scénariste. Géri Cobetox 207 ebomaka. Sikoyo yo ndumbaleta oyo, yo ndumbaleta, mwasi ya luvambano na elongi, mwasi ya lusakivana na elongi na direction ya sosa, oza lokola immeuble ya Lusakivana oyo pasteur Coutinho asomba, asala église na seli. Immeuble alati lelo etikala inachevé, ndenge babrique ya na rouge ekoma rouillé, nde elongi no eza mpe eza nzela okepa bino. Oyebi yango très bien, immeuble ya Lusakivana, oyebi yango bien. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure oyo bokozwa analyse oyo to droit de réponse oyo to défi oyo bapesi biso bacommunicateur ya Bellevue. Et puis mwana mwasi wana nayoki alobi telema ebele. Bonjour à maman Edith Nyande de mon cœur, maman chérie, ma mère adoptive, bagros bisous na yo depuis Hollande, je t'aime gros comme ça. Bonjour aussi à Ya Mami Tadina de mon cœur, ma grande sœur chérie, moi c'est Elongi Boule. Eh, elongi ebonga na matama ngambo nini emema ya Mami Tadina de mon cœur depuis la Belgique, ba gros bisous na yo. Et pourquoi pas à ma grande sœur chérie Bibi Cheye Sanga, moi Kabishiwani Mwambui depuis London City, moi c'est Moulouba ya pembe ya mbiji umela, ma grande sœur elongo na ba nièce na baneveux oyo obotela biso ya kitoko mpe bof na biso, vraiment ba gros bisous mpe na ye. Bonjour à la maman chérie ya mwasi, hein, la maman chérie ya mwasi depuis l'Angleterre aussi, yukende makambo. Bonjour aussi à papa Aline Soba depuis les États-Unis et puis Charlène, ma petite sœur chérie, depuis New York, bah, gros bisous na yo pe na baye nyonso balingaka Plasma mingi. Jemima Mavungu, boza tellement ebele oyo bolingaka mama kulutu na bino ya famille libota, la famille libota oyo nalobaka ke sans bino mobulu, sans bino matata, sans bino tokotalama te, sans bino donc mobulu quoi. Et puis un grand bonjour spécial à la patronne, à Bellevue Candy, la patronne, à notre mamou. Il faut reconnaître Bellevue na ba œuvre na ye, puis ko reconnaître Bellevue na misala na ye quoi. Tant moto osala makambo ya kitoko, il faut kondima ke Bellevue azosala makambo ya kitoko. Soki ozopola, fo ndima ke ozopola, parce que tant tozomona bafilm lokola bacouple croisé, tozoki komona lisusu film na biso euta ekosila awa, nkombo ekimi nga mwa moke ekoya. Po batitre ya mama Bellevue ezalaka mpe batitre mpe ya makasi ya bokomela nga wana na commentaire mpo nayebi ke bino bozalaka basongisongi, bolingaka kotonga mingi na nga ensemble. Et puis toza susu na film na biso eza na terrain, Sœur Marie Hélène. Boconsommer vraiment massivement Sœur Marie Hélène. Assumer, voilà, famille Libota Victoria. Victoria apesi nga titre ya film, assumer, tu dois assumer. Ndeti nde na ye boye lelo, donc ah, wana eza kaka entre parenthèses, maintenant tokomi kuna te. Donc Tendresse Dibinga, tu dois assumer, il faut assumer. Zuma Tumba, il faut assumer. Si, si, il faut assumer. Donc, tu consommer, je disais que tu consommer film na biso, toza nango sur le terrain, Sœur Marie-Hélène, biso moto so Sœur Marie-Hélène, Sœur Marie-Hélène ndenge oboma biso. Et puis décor, hein, décor ilonga l'artiste. To sentir talent ya décor. Donc noko décor toujours à l'attaque, azopesa toujours le meilleur ndeka ezalaka. Et puis mon grand frère chéri, ya Serge Mwembo, pasteur patron. Ah non, ya Serge, vraiment merci beaucoup pour le meilleur oyo ozopesa na Bel Air Télévision. Et puis na baacteur mpe baactrice na biso nyonso oyo baparticipe na film oyo, vraiment merci beaucoup na mosala kitoko bozosala. Nzambe apambola bino, akontinue kopesa bino mayele lisusu, bacerveau na bino econtinue vraiment na kotravaille lisusu, bopesa le meilleur pour que bopesa susu mama Bellevue pasi te, mais botravaille eya te ke bobebisela ngai na patron na mutu loba ayo lobi z. Non, biso toya lokola bango te. Bakomaki scénario mosusu, mais sur le terrain ekomaka réalité mosusu. Titre ya film na histoire ya film ebalana te. Mbwa sui mbwa elekelanga. Égoïsme eza mabe, donc nakozanga koyeba mosala yango. Nalobaka kwanga tikela bateke, théâtre tikela Bellevue Kandi la patronne, parce que elle a fait l'INA, atobola l'INA, licencié en art dramatique. Scénario eza masolo ya Bellevue, eza, eza biloko ne ya kolia, kozala metteur en scène Chitengesa na au féminin. Donc ezalaka vraiment mai ne ya kosokola po ete akoma peto. Donc yango nalobaka ke nous, on n'a pas besoin ya kaka ke aire nyonso faut kaka make-up eke ezongili histoire moko ya papa, mama, mama, mama na mwana babimi na mobali moko te. Biso tolalaka toujours na bagenre ya bahistoire wana te. Eza babiloko mo archaïque, eza biloko mo ese lekaleka, bathéâtre mo ese salama salama. Omake baotala théâtre yo moko na conclusion ana na premier épisode, omoni déjà 10e épisode ya film ndenge ekozala. Donc babiloko ya bongo faut kotikelaka ngo bamatere lokola basila, mpo bango nde mpena ndoko baokoka te, mpo azalaka humoriste, azalaka comédien te. Il faut qu'on se le dise quand même. Bandeko, j'espère bien que bino nyonso boolanda film na biso, boomona ndenge ezokende, bosentir mosala mama Bellevue. Toporte, tocontinue toujours na koporter main forte pour que mosala ya Bellevue Kandi ekende liboso. Ere moko mpe bovandi, bovandi, bobeti mpe tour, bosisi na Bellevue TV, boke mpe na Candy Star, boke kobwaka mpe lisu kuna na Candy Star, mpo kuna mpe mbongo ya Candy Star mpe esololaka mpe ere moko mpe esololi edépane mpe Bellevue TV. Donc eza kaka ndako moko, eza mpe kaka nzungu moko, eya kaka ke pondu oyo balambi yango na limbondo, kuna na Candy Star balamba yango ya mai mai. Donc eza kaka mutu moko mutu alambi, eza kaka restaurant ya mutu moko. Mpo na yo mutu oza na Poto, olingaka kolia bien, soki oye Kinshasa, toyaka na adresse moko, ezali restaurant Bellevue TV. Eza kaka omoni statue ya président na biso Lumumba, nani, Kasavu plutôt, kaka na rond point kaka ya Kipwanza wana. Opesi nani monument wana mokongo, otali lokola moto ozoya komata mpo kende triomphal na Palais du Peuple, à 5 pas, 6 pas, oza déjà na Bellevue TV. Eza wana na droite soki outi na nini, na rond point Kipwanza. Donc eza na droite. Et puis soki outi na triomphal, oye kokota, omona ke restaurant na biso eza na gauche, Bellevue TV. Omona batia mare wana aseki mwa ndambo, batie mpe na mwa baimage ya biloko. Oke kuna, olie. Soki otuni ya mamita dina, oyebi soki azalaki bien servi, azalaki vraiment donc à l'aise, aliaki mpe amelaki, ayokaki goût, mpo kuna biso, nous, c'est la qualité. Et puis soki oza na posa ya service traiteur ya malonga, bino bato bosalaka bafete ya malonga, bosalaka bamanifestation ya bien, collation na yo, libala na yo, oza na posa ke balambela biloko ya bien, biloko oyo eza teke bamvutaki yango, moto asalaki diarrhée oyo, moto asanzaki en pleine fête te. Il faut contacter toujours Maison Bellard Production. Toza na service traiteur et puis toza susu na service ya ya make-up nyonso général, donc ko pose perruque et tout, ba, ba location ya ba voile. Soki olingi olata ba voile moko ya bien, eza te kolataki voile moko boye après libala okomi kovimba vimba, okomi kozoka, okomi kozwa makwanza, obeli, ekomi mutu pasi, oyo ezalaki envoûté te. Ya biso biloko epambolama na prière. Ntango olati voile na biso, ntango ozolongola yango après une semaine, 2 semaines, troisième semaine déjà obanda obwaka soyi, mpo biloko na biso eza ya kobombama na makila Yesu. Donc contactez toujours Maison Bella Production epai ya Bellevie Kondi, la patronne. Mokongo aza moninga na yo te. Ntango nalobaka mwana mokongo mombata wana asalaka baje te. So nayebisi bino oyo ngai nayebisi bino, eza oyo ngai nayebi bongo. Oyo ngai na bino toyebi te eza nini? Donc bombe tellement ke yakaka nde moto amatalana te, aka nete mpe moto akobongola a ekoma z te. Donc oyo biso toyebi yango wana. Tokosalaka promotion ya mosala ya Bellevie Kandi, tokolobela makambo bavaleur ya Bellevie et puis misala ne azosala, mpo soki Bellevie azwi kwanga, akokabola yango, akolia yango ye moko te, akolia yango na bato ebele. Donc esengaki mosala toujours ekende kitoko makasi. Eloko vraiment oyo ngai nayeli lelo liboso na bino, devant baposte téléviseur na bino lelo, eloko oyo ngai nayeli, ngai Mampiti Bout de Bellevie, parce que batindeli nga video moko boye mpe nalandi yango na chaîne ya moto yango. Nake natali intégralité ya émission et puis namoni, nayoki mpe badire na ye, soit disant ke biso akofula biso te. Tendresse, yaka leo, nga nayoka komba cage po deuxième élément eza mpona sangisa wana baninga na yo bambwa mato epola. Siko awa na ye orépondre yo tant que nayebisaka yo, ngai naza nazali première cabine mpe dépôt d'armement ya baarme oyo tobunda nango guerre na famille libota. Ngam na bomba yango, ngam nazalaka na fungola, plutôt clé nango kodo. Ngam na kabola ya bato minduki so guerre eza. Donc tellement ke ngam na kabola yango, donc yo kotya biso bi te, parce que yo oye na yo kaka olobi na yo ndenge omesana koloba wa liboma. Oye obandi opanza basuki en pleine émission lokola moto ya liboma. Oui, oza mpe moto ya liboma ya solo. Oyebi ke malgré bakoselaka, malgré bafamille na yo basala lokuta moko boye, basala mwa deal moko boye ke ndenge obomaka mwana mwasi ya bato na Makanza, aveni Makanza kuna l'époque, ndenge obomaka mwana mwasi wana aveni Makanza, otindi kaka ye mpona mobali oyo aza na prison. Ovierfie ada mobali yango akufi te, aa na ye notre beau frère aza ndenge omwa mobali wana osala prison lelo, ndenge yo obomaka mbanda na yo likolo ya mobali, et puis bafamille na yo bake osala mwa nini lokuta wana, basali yo mikanda CNPP. Telanga mwana mwasi oyo soit disant aza moto ya juste, aovivre na kati ya bato, mais oza mikanda CNPP. Ma chérie, bébé, ma belle, mon affection, eh, obi koya courageuse ye yo. Yo sikoyo oyesa bato, yo oyo oyesa bato compte bancaire. Compte bancaire nini oyo yo olingi oyo kosalela biso matalana, oyo olingi oyo osalela biso bavantard? Ah, ma chérie, compte bancaire nini oza na carte ya ibe ya eza nini? Aza na carte nini yango? Aza soki na carte ya Equity Bank, soki mpe carte bongo azala nango oyo azwela mwa mbongo ne ya mawa ya bakuke nde yango oyo yango oyo oyebisa bato. Ma chérie, olobi tokala pa passeport te. Sikoyo ngai na bandi mpo tozaka wana, so bino boluki biso toye totire. Sikoyo awa na yo obeta masasi mpo yo wana eloko moko te oyo yo kofula nani. Yo moko fulama ta l'échec de la classe, l'échec mpenza na bato nyonso ya YouTube. Bato oyo obanda na bango YouTube sika, oza l'échec. Na théâtre obimi l'échec lisusu, diaki lisusu zéro, matoi zéro mpena. Batiango matoi, batiango na zolo, batiango miso, batiango monoko, zéro mpena ya motu monene. Sikoyo motu yango nde batieli yango eza monene lokola Stade de Martyr. Yo olobaki okofula, yo ofula banani? Biso to ndeti nga particulier na ya na nga Jerry Cobetox, tovandaka mpena boye, totirako te, tokipe mpe yo te. So ofingi te ke moto ofingi nde soit nde bofingi kuna na yo, répondre na bino tout à l'heure nde bosakani na papa Masumu, bosakani na papa Elombe na oya awa na yo répondre no likambo ya passeport na carte bancaire. Ma chérie, omoni mwa carte bancaire no local oza nango wana, osuka nango kaka na mai ya makelele awawa, ebetaka championnat kalembelembe kaka. Mpo ata na Brazzaville okotisa carte wana na Munti Kasha te, bobenga yango ni distributeur. Okokotisa carte no ekiti banque wana te, eza local. Ozwela mbongo ya YouTube, baninga le 22, le 23 basi bazwi mbongo, yo fo ozwela ti le 26, le 28 mpo ozwela mbongo na Kisasa. Carte na yo ya buzoba wana oyo okosombela yango kaka biloko kaka, okobendela yango kaka mbongo awa na Kisasa, mpe okozwela yango kaka mbongo na Kisasa. Ata moto ya poto akosalela transfert te, po ribe wana ekosala te na mboka mopaya. Ata na Brazzaville, je dis bien, je pèse mes mots, ozwela yango mbongo te. Donc yo koya kobeta masolo ya carte bancaire te aussi longtemps oya na carte visa te. Loka na bandilo na carte zela oyo aloba oyo ya bato, mpo lelo nde abe namemeli na mikanda nasalisela carte na alakisa na identité. Oyebi identité nanga mpe tozalaka bandeko na kala te, malgré kindeko esila. Oyo porte monnaie na ngai, eh? Porte monnaie na ngai oyo, carte elete ebeba. Bon, carte visa yango yo Tendresse, omoni carte oyo ta mosu omona bien te, eza ya poussière. Omoni carte oyo eza, babenga yango carte visa na yo. Otangisa yo mamba carte mpo yo depuis kaka okóma na yo kaka kosala na YouTube nde osala nini, okenda kosalisa mwa carte no ya mawa wana mpo ozwela mbongo na Kisasa, mbongo no ya YouTube. Yo yebi masolo ya carte te, yo yebi masolo ya carte bancaire. Oui, okozala na carte, mais carte nini? Carte bancaire oyo oza nango eza carte moko ebetaka championnat kalembelembe, esukaka kaka na mai ya makelele awa. Esuka nango bichi ngobila oyo na Ngola, ozwa mbongo te. Okotisa na distributeur, na distributeur nini mpo ekiti wana? Eza eza na carte, eza na banque mo locale, oza na carte locale. Yo yo obeta masolo ya carte bancaire te mpo oza na carte visa te. Ocomprendre? Wana carte visa te ya liboso, wana carte visa te mpo yo oyo explique bato ke yo soit disant bakwiti, babakwiti nano nde baza bongo nono, baza nano, baa nano eloko te. Bakuki wana, babakuluna, babakwiti baa na eloko te. Po preuve, sila akotourne bathéâtre te, sila akosala mosala te na moment guerre ya makasi boye, na moment oyo Bellevue azotourne bafilm, film asime tozotala yango lobilobi, asime wana batourne na mois de juin mpo mona niveau siko. Avant asime ekota combien na mois de juin? Combien de film ekota? 4 films sans pour autant asime ekota. Donc mpo na kolakisa bino ke kobanda nano na mosala, ntina koloba ntina makambo nyonso ya mokili bwa zero, kobanda mama ya bino sila ntina bino bana bokunguluma na se, ntina bino nyonso bambwa sila, mutu moko aza aa na eloko ya malonga te. Miss Lolo kutu carte, à part carte électeur, mposo afingi bato nde bake. Bon, namona nde mpe abungisa carte électeur ngo na kwiti na ndimi te. Bino bambwa oyo ya babakuku, bamama mibimba, bandoki oyo boyaka kofinga nga na bacommentaire, en tout cas namoni mpelaka makambo naoloba na bino, naoloba na sila ekoma ezwa esika. Namoni mpelaka naosala bino pasi makasi, naosala bino pasi mpe na kolembe te. Banda oti lobi naolemba te, mpe na moto obanga te, mpe naobanga motu te. C'est de même ndenge Yagola ayaka kofinga Bellevue, abanga eloko te. Mpe lelo tomoni sila dédicace Yagola mpo na olakisa ke ofingela nga Bellevue bien. Tendresse wana eloto wa mwana yela biso carte, olobi na monoko ye nango te, yaka na koredefa ya motu te, mpo zela koredefa motu te. Carte déjà yango oyo, carte visa nde eza boye. Bato bayebi masolo ya carte. Ata na voyage nake poto lelo, naa na mbongo na nga awa, na osalela yango, na obenda yango. Ata na Dubai, ata na Europe, ata naza na Turquie, ata naza wapi, na Australie, États-Unis, Canada, partout na kozala, tati na Canada o wapi na songe ya mokili, na obenda, nakota mpe na shop, nasali mpe bacourse na nga na mbongo. Ok. Oyo yo ozokanisa nde yo oza eloko wana oyo eloko toza mutu te oyo oyo baresia minerva la victoria c'est la majorue bébé tu perds rien pour attendre oyo mpona olakisa ke carte oyo osala mouvement comprendre ma chérie oyo babenga yango bordero de versement tu comprends ma chérie bébé si tu as rien hein, il faut pas venir emmerder les gens mosusu yango oyo omoni yo mwana mbwa tendresse oyo babenga yango bordero de versement tu perds rien pour attendre yo luka makambo ozwa kobanga no te bebe vana no kimia te oyo facture ya frigo na nga talelaka mwasi bondo oyo endumba leta te oyo facture ya barideau angwalima biloko ozala ya ndako ezala bafacture mama e oyo facture ya telefone me namoni facture ya tv te pa chéri mama e nzambe facture ya tv na boye te fola luka eh, yo talelanga zoba mwasi oyo ya tendresse oyo kiwelewele oyo ejenge elela oyo ya mwasi oyo yaloba mpe na bato te oyo facture ya mixer oyo ya mixer oh la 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 c'est ça une dame mwasi eza koya kogangaganga ebele ebele te ozolala ozolala nanu tendresse ozolala nanu na ekobolo olala na ekobolo des fois opesa nga mpasi na mawa okomi mikolo kolala na hotel bahotel oyo bakuzu bahotel ezala eh, eh, na nini na kapela kuna na yolo kuna hotel yango bakabola sava munganga 4 partie bougie bakabola yango 2 partie oyo mpena vie na nga charlie ndongi ville eloi alobaka mpena ke ozolumba sola sava munganga nde yo tendresse tu peux rien pour attendre Ma charrue bébé. Mama makambo minene boye tendresse mwasi azoba oyo bolole oyo sikoyo ntango bacarte ebimi bapesi nga oyebi nkombo na nga ti nkombo na nga yango wana ya mokanda papie ya nafungwela compte na nga na iba carte visa ok maintenant tokodemare sikoyo yo ozoya koya koganga na tv ozoya kofungola mbanga na yo wana epola monoko na yo wana okenda koleshe baninga na yo basi oza ndoki osalaka kindumba ya kilele mwasi ya salite mwasi ya solo mwasi ya solo ya, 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 ya caoutchouc mwasi ya solo ya caoutchouc mwasi oyo alumba solo ya, ya neftalin oyebi neftalin te oyebi yango te nayebi so eh, tendresse neftalin eza oyo bobenga nini mbuma ya mbuma valise eh, bambuma wana elumbaka solo wana batiaka na valise mpona kokimisa bapesi olumba solo wana ma chérie yo olobi mingi molobi eloko te bato moko boye ata na passeport te yo ah, nzambe mpo passeport na ngai ya mibale eh. mais oyo eza eza mpe na validité esila na décembre ah ya mibale place eza moyen naloba eza te place ya moyen naloba eza te sikoyo yo ozoya koganga ebele ondie mbwa moko bavandisi yo nzala banda ntongo ti butu olie te banzala na yo bapasi na yo oza nango oasu na ndako olala te ovandela garanti mpo okenda kolokota mibali olekenda kolokota mobali no aza monoko mosuni lokwa mosuni ya bata oyo ya kala ezala na ntango ya mobutu wana izini wana ekangama. Oyo ofungola mbanga na oyo oloba na bato ke yo bato moko boye baata na, baata na passeport te. Yo, yo passeport nini oza nango? Yo wana passeport nini? Soit disant okosaka bato koza na passeport Brazzaville, wapi yango? Yo olakisa biso tomona te. Oh, eza ye yo bosiko oyo obanga na ye. Yo olakisa biso avant yo kofinga bato. Balobaka la charité bien ordonnée commence eh, par soi-même. Donc la charité bien ordonnée, il fallait commencer par yo moko. Oyeli biso nanu passeport na yo, bobenga yango nini na français? Passeport, ah ngai eh. Angola ebebisa vie na ngai. Oyeli biso passeport, passeport na yo, oyeli, oyeli biso passeport na yo avant oya oloba na biso. Oyeli biso carte bancaire na yo, carte Visa. Koyela biso ekiti banque locale te, oyo esukaka na mai ya makelele awa te, oyo esukaka na mai ya makelele awa te. Oyeli biso yango. Eh, soit disant yo ozomibenga grande dame, yo oza grande dame? Yo grande dame nini? Yo moto ata certificat école primaire wana yango te. Ololoba je m'excuse, olobaka zezexcuse. Telanga aliele mental oyo, telanga bunyu lo caboche vide, telanga mwana mwasi oyo ya Tendresse au conscient intellectuel, donc moyenne inférieure à 25. Yo koyo ovanda na TV, oyo kofinga bato bazoba, yo nde oza zoba. Nga ozwa craie, navandisi yo na kiti. Yo Tendresse, navandisi yo mpaya na kiti, nazwi craie, natelemi na tableau, na bandi otangisa yo mpo na, na age na yo, mama mokolo boye, zoba. Oza tellement trop bête, ça me fait de la peine komona mwana mwasi monene boye zoba. Donc eza faute na yo te, eza faute ya moto oyo osoutenaka, tellement ke aza bolole makasi, akata classe likolo ya kindumba ya kokende kolanda batata mibimba bamusicien na batata mibimba. Taka moto andoki ekota nini miziki na vis à vis, moto amona mpena nde baotonga inde 3 pa Lwambo Makeda, aotongisa inde 3, baotonga babatima wana sila omona po jeunesse ni. Mais yo oyo osoutenir moto abongo, abimi gaillard zéro na théâtre, zéro matoi, zéro scénario, zéro mise en scène, zéro nyonso. Yo yo ovanda oyo ofinga bato. Yaka bébé, tu perds rien pour attendre. Oya oloba o alakisi ye nga te te. Oyo eza yango papier ya ria, yes, bato bacode. Eh, nga so nabanga bapete na ozala o valise mobimba yango te. Mama Edith, tarara yango oyo aloba o inspira yango. Yo koyo aloba na nga te, nga aza passeport te. Moninga na yo, ntongo yo okendaka kolokota fille wana oyo azala na makwanza na nzoto, Blandine Mafuta, fille wana kaka makwanza, fille ya malchance, fille wana oyo azalaka na elongi ya masque de vieillesse. Fille wana alata masque de vieillesse ko masque de vieillesse nde namona yango eza ya ligorodo, mpo makwanza ebimaka na to a trop sale boye. Akoma ovanda na Limete 7e rue na ase kota rai. Ntango otindaka ye ya ofinga nga, napesaka ye devoir. Ngai nazwa passeport na bano na 9 dollar. Ofature opesa bino lelo passeport na ngai eza ya 2019, si je me trompe pas. Moi, j'aime bien vérifier, ma chérie bébé. Ouais, nazwa yango le 20, le 20 décembre 2019. Nazwa yango te koonaka etelema, nazela ya leta te. Esalaka 2 jours, esalaka 2 jours. Nazwa yango na 250 balles. Mbongo oyo ozoluka, Tendresse, na miniti oyo mpo okangisa mbongo ya garantie wana, eloto wana ndako olala te. Yoka soni koya kofinga bato na TV. Luka na solution so babakuki ya solo, yo ozwa bacode wana, ndako olala te. Eh. Wana ndako olala te. Tendresse, yoka soni. Nango akoya osala publicité ya mwasi liboma lokola yo, mwasi asali te, mwasi asoni. Nakoya osala promotion, promotion ya nani? Parce que te qui toi, moto nyonso ayebi yo, ayebi yo ke c'est une folle. Na préféré Grâce Mbizi mbwa fois 1000 ke yo, mpo Grâce Mbizi, malgré liboma liboma na ye, mais osentir mpena ke abimi mpe amama epa Rachel. Mais yo te, yo te, yoka soni. Yo moto omema mwana na yo wana oyo ya ss wana diede wana omema ye bokenda okenda kobala ye mwasi ya mama mobimba na, na lingwala kuna na trois kazi ya masanga. Yo, yo mosisa soni bakata o nzoloko ya soni. Yo aka na soni te. Telanga meurtrière oyo. Oyo ayebisa biso ni papa biso akufa tika lopango te mais on est fier. On est fier de lui. Ata atikeli biso lopango te. Atikeli biso alakisa biso alakisi biso Nzambe. Atangisi biso ba classe. Ya na ngai azali artiste comédien. Aza chroniqueur. Aza cameraman monteur. Aolanza te scénariste. Jerry Cobetox 207. Ebomaka. Sikoyo yo ndumbaleta oyo, yo ndumbaleta mwasi ya luvambano na elongi, mwasi ya lusakivana na elongi na direction ya, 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 ya sosa. Oza lokola immeuble ya, ya, ya lusakivana oyo pasteur Coutinho akosomba asala église na seli immeuble na ti lelo etikala inachevé. Ndenge ba brique ya na rouge ekoma rouillé nde elongi no eza. Eza nzela okepa bino. Oyebi yango très bien immeuble ya lusakivana. Oyebi yango bien. Siko ndenge ba, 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 ba brique ya na rouge ekoma ba vert nde elongi na yo. Tendance nga na loba no ebele te. Yo koya na makambo ya ba passeport te po oyo eza biloko pamba. Koya na makambo ya ba carte bancaire te po eya biloko pamba. Koya kutu na lisolo elamba te po oka elamba olata te. Nga moko de etente. Okelokota oza nga na yebi oka na soutien rouge na ye te so eza kisi osimba kindoki olia nde esengaka ozala na soutien rouge nayebi te. Namona oka na soutien rouge. Nga nayebi yo kaka na identité ya mutu moko akende kokota banganga, akende kobwakela bato ba maladi, identité nga nayebi yo nango wana. Ke nayebi ko madame ya mwasi ya mobali moko quelconque abala yo bien ya kota ko prédoter. Oka soni te na âge no mama mobimba lokola yo, oboti nduta, oboti tampon, oboti ba verre ya bakikoso. Po douche ezalaka na bakaro. Oboti ba verre ya kikoso na face. Elongi ekomi yo mabe, elongi esali yo ba pli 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 lokola bionda, lokola ba jupe ya plissé to banda olata na tango ya kala. Lokola jupe omoni elongi esali yo plissé lokola esali yo panti lokola ponti lokola jupe oseleka ndo teka na kala. Ezalaka na pli moko liboso nde elongi no tendresse. Oyo elongi, o, nayebi te, oyo elongi lokola poso ya mokongo ya crapaud. Yo koyo ofinga te, yo, yo ndeti oza bon, yo koyo répondre nga ndeti nini? Nga boma mutu te, nga simba makila mutu te, yo komisa baposi ya kizengi. Paposi ya ti lelo atikala liboko elingama lokola moto balingi ye liboko na bilis. Lokola balingi ye liboko na fer ya suki. Lokola balingi ye liboko na bigudi oyo eutaka nini? Zala naluka na bigudi yango, ye naza nango a. Yo, na boma yo na oyebisa, yo koya ofinga bato te. Yo ofinga bato, faut sokwa na javel na soude caustique. Est-ce que yo sokola ye mpenza bien? Osokola obongami bien. Bigudi yango, ah, namoni yango te. Oyeba bigudi oyo euta na, ezala mpe ya Angola, boye, elingama lokwa, elingamaka. Tando soki oza elongi lokwa kifunda. Yo koya ofinga banani? Eza na bigudi yango, ah, mibale mobimba. Bigudi oyo mpenza ekoteli tendresse, eboyi komonana. Zela. Yango oyo. Tendresse, ta forme elongi no. Oyeba bigudi yango te, balinga yango boye na suki. Sikoyo yo elongi ne eza so balingi bigudi oyo boye. Elongi esala ba phrase boye. Elongi lokola mikata piloli. Yo koya ofinga ndeti nani? Yo. Mwasa mipende masusa masusa. Yo lata eloko ya mokuse na soni te. Yo oza moto okolakisa bato mopende na yo te. Oza mama mobimba ya lingwele, oza mwana 1979. Oa mokolo makasi, tu as 46 ans. S'y comporta. Loko ozo ko comprendre place na yo te na vie pe na société. Koya ko kozwa bato nyonso kokotisa bango na kati ya libulu na buzoba te. Nga na ndemo na yo te. Nayebisa yo heure nyonso. Nga nayebi makambo oyo bourgmestre alobaka. So bato mibale baye otelema mpo babalana. Nayebi yango. Je connais le goût de bise. Bise en public, ba famille bavandi, ba parents bavandi, ba yaya, ba leki, ba tata leki, ba noko, ba makulutu, ba maleki. Ba grand frère, ba petite sœur, ba petit frère. Ba vandi, je connais le goût de ça. On n'est pas pareil. Toi nde mona yo te. Omoni nyonso olobi na kati ya émission na yo. Eza lokuta, Lokuta na lokuta, lokuta mpo vie na yo eza kaka lokuta na lokuta. Yo yo vie na yo eza kaka lokuta na lokuta. Donc oza na eloko ya malongo koya oloba te, mpo vie kobanda na vie, vie na yo ya kibomoto, lokuta nakobota, lokuta nyonso ya vie na yo eza lokuta. Wana eloko moko te yo kolengisa nga plasma na ye mpe nabangi yo. Nga nabunda barando ya somo somo na internet oyo bato pene, donc bato bato bazobenga, ezonginda butu moyo. Oyebi mpe yo ozalaka l'une entre bato oyo baluka makambo, baluka likambo oyo azalaki epesa bamatière. Ozala likolo ya bavende, ota fi ya nzala, yo fi ya nzala. Ngai nde na boye na moto ya nzala te, nayebi mpasi te, nayebi nzala te. Naa na voiture te, naza na moto te, naa mpe na avion te, naa na bateau te, naa na lopango te, mais je vis mieux que toi. Oyebi yango bien. Ngai napesa yo bachimie ebele na vie, napia yo bachimie. Oyebi, oyebi bien. So ngai na nani? Ngai nakoya kosanzolo na TV ta. Ngai naya kotalisa bato nde bayeba eloko nini oyo oza. Nayaka koexpliquer bato mpo ngai nde mu nayebi yo bien. Biso bato oya nao na TV, ntango ozaolela banzala, bapasi mpe na minyoko ezotungisa yo, accompagne na papa Oseya pembeni wana, obebisi papa Oseya te, na okomisi papa Oseya elema te. Wana okomisi papa Oseya lokola bigudi oyo te. Liboka papa Oseya na elingami boye te lokola bigudi. Tendresse, nano olingi liboka papa Oseya boye te. Wana na olingi liboka papa Oseya boye te. Wape na olingi likolo ya papa Oseya boye te. Bandeko, bolimbisa nga. Ata mosusu bokanisaka ngai na ose moke na papa Oseya te, mais naoyesa bino vérité. Mutu oyo aboma vie ya papa Oseya, c'est Tendresse. Tendresse, yo okenda na ndako ya nganga, olingi omema Géri na Point Noir, na Pente Nègre, olingi omema Géri mpo okende kosacrifier Géri na ndako ya nganga. Mama ya biso alala aloti Géri akende Pointe Noire te. Bobongisi deya voyage. Géri ayebi biso abi tuka mama ya biso alobi na nga nakende voyage ya Pointe Noire te. Nde yango wana lokwasi basengaki yo mutu mwaosa autre, mais ezalaki te. Yango sacrifier papa Oseya. Biso toyebi Gérard bande ozvanda na papa Oseya na hôpital. Biso tolamba biloko, toya kotika na hôpital ya Kazop, hôpital ya Kazop oyo eza na enseignement. Soki owuti na Prince Kasavubu, imprimerie de la cité, imprimerie de la cité, oui, okoti ngambo oyo ya enseignement, okoti yango hôpital moko eza na batraitaka mingi makambo ya batension et tout. Papa Oseya azalaki interne na hôpital wana, azalaki hospitalisé wana. Biso tonoya na Gérard ovanda, papa Oseya mpasi asokola, Oseya azomisumbela na bilamba mpo na mosala oyo osalaki. Oseya obambabambi ye kibota, yosaka na mwana moluba, eh. Biso baluba tokufa lipwa lipwa ta. Yo olinga oboma papa Oseya, erata alokomi liboma liboma lokola ozala liboma. Okoseli ya papa paakoba makambo, okoseli ya Zidane Eveline makambo ke na mama Epela. Oui, na mama Epela ezalaki suna ya ndimosi ondie. Bazali 4 personnes oyo okosela makambo esi eleki mwa kala. Nango ayebi lokuta na te, nayebi moyibi na te, nayebi kindoki na te, parce que ozalaka ndoki. Nana abungi kebe na ndemba, babotama na kindoki na libumu. Toi, tu es une sorcière, toi. Mutu nyonso ayebi koya ndoki oya moto ya bisala molili. Mutu nyonso ayebi koza démon. Donc démon na yo, règle yango bien, règle yango bien, parce que yo tiaka monoko ke nakobeta, nakozongisa, nakobalusa. Okutanaki na bana place makuta azalaki te, okutanaki na bapetite na ngai na matanga Delta Force. Okoki osala nini? Okoki osala nini? Tendresse, keba na yo. Oyoki moto afulu aza te mpo ofulamaka te. Yo mpena nde oza bongo. Yo so oyamba invité, oyamba musicien. Ngai omona baémission na ngai, nayamba bamusicien ya Ferre, bamusicien ya Wenge, nayamba baporte parole. Omona soki na décida lelo ke nga mo nalingi na nga ke nayambaka, nasala na nga makambo ya Bellevie, nakosala na nga. Mais soki lelo nabi ke nasala baanalyse ou soit nayambaka bamusicien, nasala mpenza émission mpenza normale. Omona baémission na nga ebele oyo nayamba bamusicien ebele, baporte parole, omona bachroniqueur nayamba. Yo sikoyo mokolo nini oyo okoki koyamba moto? Gingoma, nayebisa na lakao déjà. Tellement koza kizengi ya mobali okoki komisombela ata caleçon ya koencadre mutakala no te Guy Ngoma. Guy Ngoma omoni yo kimaka kaka nde okimaka mokolo kokweya na mbiskade na ngai nazoyebisa yo papa ngai na otuna eloko te tobanda bitumba mbala moko eloko ya mwasi na yo aza elongi lokola kaki ebeti na, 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 na depa makala akokaki na nga, nga plasma eloko na wana nabosani kutu nkombo eloko no yango nakanga ata nkombo na ye te mpo te maleki mabe mingi gingoma oa lechec ya mibali makasi oa lechec yo lelo nga banzala na vi nga lelo nzala te osenga nga na vi nga asenga yo te mpo ozalaka nango te olata basuli etengama lokola bafonctionnaire atanga mobutu mpo bafonctionnaire ya lelo balata kitoko bafonctionnaire mobutu azala onyokola na kala basapato etengama te sapato ebeta virgule basapato ekuba nayeba te so olokota yango soki yo moko osala yango okende kosomba banini soki babiloko basalela basapato na libulu kuna na barumbu nayebi je sais pas moi olataka tellement mabe baveste moko ya nzala ya mabe baveste epola parce qu'il y a de veste de veste biloko oyo olata nde eza baveste te okende olota ngo nanga pozwa yango wapi o yo gingoma gingoma kibuzengi oza nango ndenge obima gaillard zero tata mokolo lokola yo zoba bolole olobela motu moko boye oyo na bakabela ata 10 dollar te olobela motu moko boye oyo apesa bino ata occasion te akutana na bino apesi occasion na mwa bana moko alobi lobi lobi amemi bino booriske bosala makambo ebele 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 boolobela ye awa mais jamais atikala koyamba bino babengisa bino soki na eloko moko sila asala awa sila abeta bino no 12 apesa bino valeur te biso tokende na bamanifestation ya bela production tosalaka bavideo na, na, na bellevue tokangaka bafoto na bellevue osatiki okangi foto na mare mare aosa sourire aosepela bookanga ni foto wi na nkolo na ndambo akanai malgré makambo oyo tosala asepelaka nango te mais bellevue aza choix te mpo biso tokotika te ke bino bolapide ye tokotika te ke bino bosala bellevue mabe to boboma ye te biso tovandi totala te esimba te yango yo liboma moto ya cnpp soki cnpp oyo ya campus to ya kinkole yo moko miponela mwasi yo mwasi ya banganga tala mwana mwasi oyo babimisa ye mitiopo libanda likolo ya matalana likolo ya mpasi ya nzala nyama aswama misapi na libulu ya likelele likolo ya koluka aswama swama misapi na libulu ya likelele aswama misapi na nyoka likolo ya koluka likelele na libulu ya likelele si ya nzala nyama oyo station tata bino akufa tika lupa lupango nini lupango bakaboyela bango na baniongo basisa mpe kofuta ngo te mobutu asima nzela akenda lupango wana mpasi botonga bandako wana ezala nini cimetière ya ngiringiri place botonga bandako likolo ya mikuwa bato cimetière ya ngiringiri yo yoka ofinga bato batata bato oyoka ofinga batata bato oyoka mabe mpo ya batata bato tata na bino aza otambola na poshe ya masuba na akati motema te na bai na oshoke yo lelo mpo olingi osakana bato mingi tata na yo akufa bakunda ye mpa makangu ya leki na yo na poto jean tibo cibwabwa akunda tata na yo oyo tata ya biso te tata ya bino akufa atiki lupango mais famille tata ya bino na yo mwana bozali baincapable ya kokunda tata ya bino makango aleki no jean tibo cibwabwa moto akunda tata na bino abandi banda na veille mortuaire asombi drap couverture libulu sale oyo tokendaka na ngiringiri na sosa place baexposaka corps lokola bozala batémoin de jéhovah moye corps eh, elala soki eza te basera oyo yanda olala nayebi wesu te vino eza ba 2000 combien je crois 2017 2016 2017 wana bakor ebanda olala bino ya bino moye elala eza te mpo soki ezalaki olala jean tubel mafuta su mpe mbongo ya kolalisa ebembe ta fi ya banganga oyo okimaka pa ma marie na kasangulu pwani ya oyebisa bato okima pwani oye na papa oseya obomi ye vie lokolo na loboko elingami lokola bigudi we bigudi yango ekie ye mpe bigudi ezalaka pembe likolo na liboko elingami ekomi lokola bigudi oyo otikali kosunda ye na kasangulu oyo kokotisa fa libala yo mwasi yo yo mwasi oyo oganga banda oyo kofinga bato na te mpe ngai na opermettre yo te Nga nayebi koya na mikanda CNPP, mais eza nde lokuta, ezala mpo babimiso na prison heure oboma mutu. Yango moni mpe ntango ofinga maa Jacki Nzongo, okosela maa Jacki Nzongo makambo koza video mutakala na ye, bakangisaka yo mikanda na yango ebikisaka yo, babima yango na prison. Okomi kuna okosamba toke ntango akoma yaya na nga, keba na yo, nayebisi yo. Yo luka moto agéri banda kala. Tokoregle bacompte na biso. Kobanga te. Ma chérie, ome makambo ozoloba, ozoyebisa bato na TV wana, eza yango yango te. Tu perds rien pour attendre. Il te manque quelques jours. Banda daya ko compter. Zwa calendrier munene. Tiango liboso elongi no tambola na butu mo tina god no mabe na ba sac ya mabe otambola ko ba mama miki ba mama koko. Fille moi azanga ta sac ya malonga, azanga ta mama malonga ya komona ngo na miso bato na TV. Mbangu mbangu ye na ba plan da ke panza lokwa Marie Liboma. Yo finga bato, zwa courage ya ovanda na TV po finga Marie-Jeanne Bolole. Yo pene oza responsable koleka Marie-Jeanne. Marie-Jeanne afuteli bana misatu Minerval ti na université. Bana ne mibale deya baza na licence. Moko ya mwasi azokende, je crois, a passer licence année oyo. Yo irresponsable ya mwasi Bolole tout fait. Yo yo koya ofinga mutu na TV, yo kofinga ngai yo. Tala, moi je suis une brave femme. Nga appela ça mon mbonda. Vous comprendre, hein? Nga appela ça mon mbonda. Moi je ne pas fait de n'importe quoi comme toi, ma chérie. Yo présenta biso mwasi ya mwasi lokola ngande na oloba bwe na mabele mibale. Yo présenta biso oh semeki na bino, hein? Mais na mona yo mwa mwasi, semeki pe mwa mwasi. Nande okenda kolokota mobali na monoko mosuni wana lokola mosuni ya bata. Lokola moto aliaka mosuni ya mutu na kindoki soki ekangama evimba a. Oyebi koya motema ye nde olala na mobali ya bongo, ya mobali monoko evimba bongo. Vilain type. Mpo na choix na ya mibali na okoki osala choix mobali ya malonga te. Kote pena obima pena l'échec yango wana. Vie na yo ezalaka so omoni na poste moto na tie moto na profil na nga, oke mbangu okenda koluka Alain Simba. Oke koluka Alain Simba amasa na nga aza makambo na nga te. Amasa na nga makambo na nga te. Alain, pour ton information, Alain akala mwasi na bana na ndako na poto. Amasa na nga. Ozwi ki lesbienne oyo olatisa au nom de Jésus. Si mokolo mokili ekokufa, ti mokolo mokili ekokufa, nakolembolaka jamais monoko ya moninga mwasi. C'est pratiquement impossible. Ekosalamaka te na vie na nga. Nakotikalaka jamais mutakalisation na moninga mwasi, jamais de la vie. Nga na ndemo te, tendance wana masumu obele, oza Elima, oza Jézabel, tu es une sorcière. Keluka délivrance. Prophète Emmanuel Ndode ana 6e riz. Keluka délivrance. Tika vie na nga na yaya na nga. Toi vie moko te, toi na biso e dérange comme makasi. Ese sobe mbongo, mbongo nini yango baba kuku, baba kwiti batindela bino. Ba 20 dollars na ba 30 dollars nde ba mbongo yo obelela. Ah, yo za ndako olala te tendresse. Baba kuchi faut ba pesa mbongo ya ya loi ya nini ya garantie locative. So eza te yo ko loba munoko, yo tcha munoko te. Yo zo loba na gérer gérer za ndako. Na pesa ya dosa. Gérer va na 7e rue. Na immeuble ya docteur Kaksuku. Gérard fute ya ndako ya 200. Gérard fute ya ndako ya 200. Siko yo vino ya nini? Fi ya yolo, fi ya cité. Yo ba ndako ezaka ba cité, kaka ba yolo besika makelele, besika mo boye o nga na oboya na olinga te bana lelo. Ba goût na biso na ba préférence ya elo monte. Ma chérie banga mutu aleki yo na bien, nga mupende na nga ya na bien makasi. Posa elongi na nga eza na bien, na na problème ya tampo te, na na problème ya nduta te bébé, na na problème ya tampo te, moi mabona nga. Na problème ya tampo te, na problème ya verre na maboko te. Okoma verre lokola légume, hein? Oyo biteku teku batiango sikoyo bicarbonate. Tendresse oankele makasi. Tendresse oankele mi yoka, yoka soni bato bamona yo ndongo otiaka mwa filtre na video babi mutu. Nga nde bamona nga boye, so mutu aye oluka nga lelo na Kinshasa akuta nga boye, akuta nga bi. Noza na soni akuta na mutu sans make-up te. Na na problème ya posa elongi te. Na na problème na posa elongi na nga ata mokie te nde na mbo. Na na problème te ya koboya kolata elamba ya sengle. Na na problème te. Ndeko no ya gola soit eza ya ofinga bato ke basala baémission na basengle. Nga na responsable nosala émission na sengle te, parce que déontologie journalistique jamais ezopermettre ke sengle eza maillot de corps, eza sous-vêtement. Il faut ezalaka ya gola nde mpo aleka nango na TV, mpo ya gola vice bavice ya motu eza te bunga. On n'est pas pareil, vous comprenez? Mama na bino sila aussi longtemps aogere bino bien te, tokende tokoma ocomprendre. Merci beaucoup pour la commentaire na bino, merci pe pour la j'aime na bino, et puis merci pour la heure de visionnage oyo botali ba vidéo. Merci beaucoup, botali vidéo plutôt. Merci beaucoup. Merci aussi à maman Edith Nyande, merci à toute la famille Libota, merci na baino so balingaka petit bout de belle vie makasi, balingaka mingi. Na pesi bino bambote ebele place bozali. Napesi bino mpe merci beaucoup na kovisionne vidéo mpe na bacommentaire na bino. Merci beaucoup na yo moto ofingi nga mpo ozeli oyo toza mapapa. Makambo nyonso ofingi eza esila nga te, okosi, eya sila, eya mpe belviti eh. Merci beaucoup na ya Mamita Dina de mon cœur, la maman chérie à moi si, maman Brigitte Koufi de mon cœur depuis UK, à ma grande sœur chérie, Bibi Cheye Sanga de mon cœur, à ma grande sœur chérie, moi Kabishuapni, moi Mbouiwani, de gros bisous na yo koto zali, bisous là-bas. Merci aussi maman Isabelle Matondo, maman Isabelle Matondo, mon combat. Papa Jean Boud Maembo na mama Anas, basala vraiment bambula ebele, baliaka eloko moko. Papa Jean Boud Maembo na mama Anas depuis la France, je vous salue, je vous aime beaucoup. Ka nde bino mpe bolingaka nga mingi, nga mpe nalingaka bino mingi, na bafamille libota nyonso ya monde entier, partout na bacoin nyonso ya monde esika bozali, je vous aime beaucoup. Bagros bisous na bino, tokutani na la prochaine émission soki Nzambe aye te. To consommer film bientôt là 16 heures, bientôt là 16 heures to consommer film na biso, sœur Marie-Hélène. Eza tellement goût, eza tellement bien. Bo partager film maximum de j'aime, puis ba commentaire na bino esalaka bien vraiment. Tant na kota raso na otala film na ota pe ba commentaire na bino esalaka vraiment bien. Je vois que Bellevue aza bien entouré na ba fan na ye, eza elengi pe eza chance epesameli mutu nyonso te. Bino mo bomona sila ndenge akozinda na mai na ba vue, ndenge tokobeta ye toro toro ayaki na malandu, tobeti ye asime asime beti ebeti malandu kilibi. Ma chérie bébé, ça c'est Bellevue Candy la patronne là. Wana eza écriture et ratarate quoi, et ratarate. Bellevue Candy ou rien, je vous aime beaucoup. Bo continuer, bo, bo continuer ko s'abonner massivement na Congo Victoria TV. Bo continuer na ko partager ma vidéo pe na ko tika ba commentaire na bino et osalanga bien. Je vous aime beaucoup. Son abosani, papa Lino Soba de mon cœur, mon grand frère chéri depuis les États-Unis, ba gros bisous na na mère na bana. Ya ni makwakala, ya yo yango soldate. Oumela, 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 vraiment, je vous aime beaucoup. Bisous, bye.